Oyebi kapo ya flamme? Ouais. Aza nani? Aka soliste. Akenda. Yo tungano toyebi. Bill Clinton oyebi aza nani? Danger. Aza. Alongwa ti. Bon soki ngolo balanga bato balongwe baleki bato wana. Eza yango loko ta biso tozo travailler. On prend en charge tomema yango déjà. Toyembi yango mpo tomema yango. Soki tomemaki yango te tokoyemba yango te, tomema yango tosupportaka yango. Toutaki ba Guinée, faut tala bandula ba Guinée. Musique na biso na baboite ezalaki te mais ezongi grâce à 7 jours de la semaine. Faut kobetela yango na Et voilà félicitations. Fél Nawala nyama na nga nzambe olali matanga na nga wapi mama midino falanga na nga wapi yange malingaka bapesa ye lida rosalima. Yo moko Jean nzembo wana ndenge nini ndenge ebeta? Ouais, nasepelaka parce que ekota maka nzembo yango elekaka na nga moko na succès. Voilà, ya esala nga plaisir yango wana ekota ti na badimension moko dongi ya kosakana te. Oh, Jack, nazokoka te kovivre sans présence na yo. Osali nga nini mpo nakoma amoureux na yo? Oh, Jack Center. Balinga kuna detale baza kofete nga loboko na litama. Nazozela bolingo nakwa na ngambo nini Trésor Tedika o motuka nini memi yo na retard boye kitoma tata na wewa. Voilà quoi. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh babi moto epela, eh moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na poto na hosana kembo alege mboyo lele. Bonjour bana poto, bana poto ya dégâts on a lingako basolaka bien. Wana moni mo boss Lamine Dovo na kati ya Panama, l'autre na kati ya la Samba. Toyaki to décortiquer album na biso ebimi ya sika. Oyo ekangiki na minute oyo. Wa moto akoboya yango aza te. Toza na ye moko awa Ferrari mobali kitoko. Bonjour star. Bonjour mon frère, bonjour. Boni yo? Bien, bien, bien par la grâce de Dieu. Boni santa mouvement. Santa mouvement eza kitoko, biso oyo na la Samba eza mardi. Eza coulisse, hein, ya corriger ba chœur, ba chorégraphie, ba musique quoi. Pour lobby mercredi, jeudi ezaka siko chaud. Lelo ezaka siko tosala traitement ya oyo tosala lobby na oyo tosala na bandole quoi. Voilà toi na la Samba, mouvement eza kitoko. Ce jour de la semaine, rien à dire. Sepeli mingi vraiment na sepeli mingi. Nabi, est-ce que nga nayebi yo Ferrari, oui nayebi yo, mais oyebi ke en dehors awa natikala koyeba yo te. Est-ce que lelo pena okobetela bana poto ata mwa parcours moke kaka avant awa ozalaki wapi mpona kombo lelo komi Ferrari komi komba makasi ya tosentir pena ke Ferrari pena mikolo dégâts. Limousine. J'étais Ferrari, aujourd'hui je suis limousine. Ferrari toujours, voilà. Nauta nanga palais, hein. Ndako nakoti wenge na ndenge nakoti wenge monene big boss le roi de la forêt, nazo évoluer voilà quoi. Eyembeli no yembaka wana ozala ba marmo boya mosusu oyebaka te tika na rappele yo ba marmo otyaka nde bujwaka na motema. Idole na yo pene ezalaka nani oyo olanda ntina bandenge okotaka kotaka na kati wana? Ba idole nanga ezalaka musique ya bien, ba chanteur oyo bayembaka bien na ya kala na ya lelo, soki nayoki elo moko ya bien sepelisi nga nazwaka. C'est ça quoi. Neti nani? Ba misia belé. Mibale tanga mibale bana poto bana na biso poto na poto ayeba. La Carlito, Bantesa, ba Uta Mai. Est-ce que osapeli mwana elo mota ka uta mukete? Nazalaki komipesa na pardon. Nazalaki komipesa na lokoso ya miso. Nazalaki na motema ya bobebe mama. Nazela ata mwasi oyo nazwa te. Apetola ngai motema na bapaoni to mpe mosolo. Nzoka na mikosi mingi, ngai naluka ye mingi nazwa ye te. Emotion ekozwa ngai mokolo revoir. Nakokoka kutu te natombola loboko. Ngai nalela mwana mandungu ya bolingo akei o. Ekokota yo na pepo nga na ambulance. Banza ndenge tomesana ekopesa nga emotion. Nakolela, ekozala coïncidence nga na l'hôpital omona mandungu yo, yo, yo. Ekozala emotion, surprise eleki makasi azi. Engata babokilo bamona ndenge nakondi. Consolation ya mpamba. Voilà quoi, on a bloc avec. Ah, merci vraiment bana poto bomoni yeyo. Na de baba. Na de baba na nzanza yedo na chama na mauvais. Bongo loka de baba. Kasi de baba mtasaka balikolo. Eh, eh, ekozala coïncidence nga na l'hôpital mama ah. Pepa mbote na Kaisengo na Paris. Wana ezalaki vie de baba. Ah mais oui, bana poto boyoki Lamine Dovo yo moko moni. Pona out lelo to kata la samba. Ya pas na dire. Ferrari. On a benga oh bito benga limousine kaka cher yo yebi. Na bien. Wenge oye tomoni mpe ke ofandisi masolo efandi mpe ke tomonaki yo mpe na chambre neti boko te koleka oflash ingete opanze na ndenge kuta moke kutu te Eh, eza lelo mo osala nga nalingaka mingi ezala na nzembo ya saint valentin osala eloko ya bien mais ah mais oui relation nini mpena yo ozala wana bamusicien misusu na kati ya mouvement? En relation ezalaka toza bachanteur biso to batravailleur ya Wenge Musique ya maison mais baza baninga na nga bacollègue na nga na boulot. Je sais qu'à part boulot eza mpe na oyo baza bamikolo na nga, baza baene na nga, mais ntango toza na podium ezali mosala oyo ezotala age te, ezotala mpe ezotala kaka niveau ya travail na amitié wana toza nango na baninga, c'est ça quoi. Yo outa no palin obeta quelque part te, omona mouvement ndeni? Mouvement eza grand mouvement bango na palin nayebaka yango ezalaka grand mouvement ti lelo, ezalaka toujours grand mouvement. Nakota mpe awa nakoma mpe grand parce que oyo eza grand mouvement et nakoma compter parmi bachanteur ya mboko, je suis là. Po toyoki ba toyoki ba bayaya mosusu batie poids, bayaya batie poids ipareti poto bayoki keto nde toyoki bamosusu babi kopa mbongo bafutama te, mais yo oke te, otikali. Et puis lelo namoni ozo répéter, yebisanga nono eza nini? Eza nga na ye mosala na ngai mona moto asalaka mosala na ye. Soki olingi mosala na yo, okosupporte souffrance na bisengo, parce que nandimi te kobanda ti lelo, kobanda lelo ti mwa oyo ekosila ebanda ozalaka bisengo na bisengo. Nandimi mpe te kobanda lelo mwa oyo ti ekosila ebanda ozalaka kaka mawa na mawa. Non, ngai oyo nazwaka pembe na Big Boss le roi de la forêt, yango esalaka ngai nazwa lo nazali, yango nazosepela nango. Nakoki kozanga na mosala te mpo mosala nde moto esalaka ngai nazwa lo naza. Soki mosala te, mbele nalaka yango na kodeklare yango ndeni. Big Boss le roi de la forêt aza patron de patron, ye déjà azali dieu de la musique. Ngai nakobenga ye parce que ye aza so na rien na prophétie, asali oyo asali ti lelo kutu azocontinue toujours kofrappe, fo kobetelaki maboko. Voilà quoi, oyo apesaka biso yango wana ekoki. Oyo amoni ke oyo apesaka biso eza insuffisant mpo na ye, alingi aluka ya mbangu, asala chemin na ye, la porte est ouverte parce que eza Wenge Musique ya maison mère. Danger. Sans moto moko te kosala best orchestre à part ya ye moko Big Boss le roi. Ah mais oui hein. Dirikoy Sandra Amba na Austin na Belgique, ye abe na tuna question oyo: limousine, conseil nini yokopesa na bato na yo po baki bato na yo bokaboni te, mais bulo nde ekaboli bino? Conseil nini yokopesa bango place bakei? Bango moko bamipesa baconseil, bamisala nyonso basali, parce que moto ayebi moninga koleka ye moko aza te. Ngai na préféré ozwa micro, tunaka bango bato pense. Ngai nazoyeba so information na bango te. Pour le moment ngai nayebi ke 7 jours de la semaine nazokanga bachien eza na kati, donc tututu oyo etali bato misusu fo tunanga mpe kaka bato wana, mpo bango nde baza capable ya kosala makambo na bango nde bamoni. Voilà. Siko awa bango bakei, maison mingi etikali ya bino. Est ce que charge oyo pene nde bobaki charge, est ce que charge oyo bino botikali nango, limousine, baya bakei, est ce que bokokoka yango? Tozalaka nango déjà, tokoka yango, yango wana toyembi yango. Donc nde eza oyebi kapo ya flamme aza nani? Aka soliste. Akenda. Yo tungano toyebi. Bill Clinton oyebi aza nani? Danger. Aza alongwa ti bon soki olingi oloba nanga bato balongwe baleki bato wana, eza yango loko ta biso tozotravaille, on prend en charge, tomema yango déjà, toyembi yango mpo tomema yango. Soki tomemaki yango te, tokoyemba yango te. Tomema yango, tosupportaka yango. Toutaki baguinée, fo tala bandula baguinée, fo tala barépétition na ezoleka, fo tala roi de la forêt makambo ya siko asali, omona dimension musique ekei. Musique na biso na baboite ezalaki te, mais ezongi grâce à 7 jours de la semaine. Fo kobetela yango na Wana félicitation, félicitation vraiment, album kitoko, nga nayoki yango. Baboite ko c'est 7 jours de la semaine. Musique na biso yanda kobeta su na boîte te, ezalaki souci ya leader kaka moko atika Wera, ye moko azalaki na souci wana. Banso wana mona yango baleka na bango, bakomisi yango bablague, mais Big Boss anda olala tata bapecho banigérien banani biso toforme. Comment se fait-il nga mpena roi de la forêt nafandi na fiesta to nafandi na ngwasuma, bapeti moko oyo balandaka kaka babiso oyo bazobeta, ale arécupéré musique yango sikoyo, amatisi yango niveau, apesi exercice bango moko su kuna banigérien, baivoirien bakoti omona te, babimisa babimisa susu te. Bazotravaille susu 7 jours de la semaine, baluka so elongi moko boye lokola 7 jours de la semaine mpo babima susu, mpo bazwi mama na ya correction osakana te. Mais wana mpena makambo alobi eza ya solo, pa mikolo mpena nde vraiment 20 ans na bayiki. Maintenant je récupère le tempo pour défendre musique ezongeli biso. Nga nayoki album, nayoki baline vakei, atalisi likolo musique biso tolingaka mingi ya show wana mpona vie amuta showman ye moko aloba yango déjà. Limousine, bamosusu baleliki, bazwi bavocal te. Nini mpe esali mpena vie confiance wana peso mwa part na album na ye moko neti bakibusa nde ezalaki otya vocal, eza nini? Apesi biso nyonso tu. Oyo alobi atie vocal te, akosi. Bamasa nyonso tu nde toza, totiaki bavocal moko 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 moko. Eza nzembo eza na 520 giga, bambe déjà mwa kabunda. Miel de son atiaki vocal, Nikodem atiaki vocal, Café Roum atiaki vocal, banoko mosusu batiaki bavocal. So otali mpe na nzembo ya Kelvis Nkoi, ngai natiaki vocal, bandoko mosusu batiaki bavocal. Apesaki biso tout vocal moko. Oyo eza album na ye, eza troisième album na ye, tu vois. Apesaka biso baalbum, apesaka biso banzembo. Oyo eza album ya Big Boss. Na mawa na ye nde atali bon te, naza na bapetit, naza na orchestre, atali bachanteur, ah, na niveau ye moko aformaka biso, ayebi oyo na oyo na nzembo oyo esala ye bien, apesi motu na motu vocal. Tosalaki bavocal, c'est ça quoi. Eza na 9 titres, mais deux titres aréserve biso bamusicien, totie bavocal, ozoyoka ngo na sire. Est ce que ekosalela mwa bana poto mwa extrait wana kaka, mwa vocal osalaki ya kitoko wana, bayoka? Nazalaka sire soki Kelvis Nko azali mpene na ngai, wa motema na ngai ezalaka traite na maloba na sukali boyenda kombla bavida motema na nga, botika nga na ye o Jean Paul Kombolo, Alain Biana, Victor Bosoku, Monsieur Daniel Bujiriri, Dr Iga Malongi, nga nalela Patrick Mulele o wa Chibolu Lendo. Est-ce que Madrasa Kema Fumbe, le roi de Bapusu na state. Est ce que tokobeta lisolo ya Limousine, ya chanson wana? Chanson? Limousine. Wa Kailenga. Kaileinge likolo okenda wana. Ouais, ezali ba nzembo ya Big Boss le roi de la forêt, apesa yango na interprété na Flash Ngeta, nayemba yango wana. Confiance ene utaki wapi? Chant kitoko bongo, apesa aponi bato mosusu, aponi kaka yo osala chant wana? Na aponaki mpe ngai pa, parce que apesaki mpe bato ebele banzembo bayemba, kaka nga moko te, parce que naza soda oyo aforme ye moko, acomprendaki dimension, aformele nga dimension mpe na comprendre makambo abike. Napesa sikoyo eloko ezaki oyo exercice papa apesaki, tatali mpena babia ok. Yo moko jean nzembo wana ndenge nini, ndenge ebeta? Ouais, nasepelaka parce que ekota makasi. Nzembo yango elekaka na ngai moko na succès, voilà. Ya esalanga plaisir yango wana, ekota ti na badimension moko dongi ya kosakana te. Évolution nango ti lelo, bato balelaka, bato babengaka, bato basepelaka, bato babinaka, esalaka nga plaisir, surtout ke ezalaka mingi basi balelango fort. Ano walangi ya mananga nzambe esalanga lela eloko wana fort, esalanga plaisir. Ano walangi ya mananga nzambe, bolali matanga nanga wapi, bomemi dindo falanga nanga wapi, yange malingaka bapesa ye leader ozalima, voilà quoi. En tout cas nasepeli mingi. Bana poto, Francis Makungu yeyo 3G plus. Lelo toyaki wana na samba, tosola na Ferrari mwa mituna mike mike mpona 7 jours de la semaine oyo ekangi oyo nga mo nayoki niveau ezaleli. En tout cas nayebi te, en tout cas nayebi te soki moto akoboya bwanaki moto ya mabe, mais bord ebeti kitoko epe ezobeta. Ferrari, nini okolobela bafani na bino mpo totika yo okende na yo lobwa na coulisse kwana bopela kozwa mingi? Merci na bafan tout balingaka nga, balingaka Wenge Musique Maison Mère. Toza toujours na travail, toza toujours wana mpona kosepelisa bino. Wenge est complet et au grand en forme, eza en forme ya kosakana ti. Donc toza wana, tozotravaille. Bopesa chance sous na 7 jours ya semaine ndenge eza kobeta déjà, kuta esimbaki babikebike sniper, badimitri ballon d'or, baluzade lukeba, bazali na mwana mvwama, barichi Kotazo, bajaniki Sempoati, bajida Lusila, bamerlin Matangi, badino Falanga, baamericano champion de trico ntuku. En tout cas boyamba album oyo na ndenge ya kitoko. Après oyo boyebi ke bon mosusu ekoya, mais toza nano na temps oyo bokoyoka sikoyo badimension banongo tozotravaille mpona kosepelisa bino. Merci beaucoup, bocontinue toujours wana. Dr Ig Malong, le fidèle de Yoranson, Fifi El Baraka, Junior Madova, Nzamba Planka, sénateur Paulo Tudilu ye moko, Serge Tata Kibokolo, mama Monique Dona na Luanda, bambote na ngai na bino nyonso tout, voilà. Bon, Ferrari, Saint Valentin oyebi ndeni? Parce que nayokaki olobaki ke ndeti te mpo tokabwana wana eza part na nga, selanga eloko wana osala wana esalaka nga bien makasi. Oh. Jal, nazokoka te kovivre sans présence na yo. Osali nga nini mpo nakoma amoureux na yo? Oh, Jal Center. Balinga kuna detale baza kofete nga loboko na litama. Nazozela bolingo nakwa na ngambo nini? Trésor Tedika o. Otuka nini bebi yo na retard boye. Kitoma tata na wewa. Voilà quoi. En tout cas, nasepeli mingi, nasepeli makasi. Star, natiki yo. Kopesa papa na biso Kwangila Lele na Boma Titi Espoir na papa na biso gouverneur Jacques Mbad biso bana mama Luzingo, ba Diego la Tortue, Eric la Tortue, PDG Mbambi, Nzuzi di Square, Timba di Square na Matadi bambote beleko. Ngeke Mukongo? Muke Mukongo, muke muno mwana Congo Central. Yeki bwana, muke muyomba lukula. Mudi ake muyomba lukula. Ah mais oui. Papa Moussa Kumbo yani Maurice Mabiala Mbungu. Ya munu Frank Makungu, grand frère à Léonie Makungu doléance. Mbumba Mbungu, c'est mon papa. Ah. C'est bien donc il y a une famille pangi na munu donc. Bashir Heb Daniel ndesi bana matadi ya solo mama sananga. Na sepel star na tikio OK no sala. Merci beaucoup. Na posa makambu na pesa numéro oyo ya téléphone yango nde faut bengaka. Yango na nde yango na pina nde faut bengaka bokozwa ngai en travers grand frère propre za bureau nanga personnel comme on est papi Mbumba Paka Juma. Numéro ezara plus 243 89 54 72 591 plus 243 89 54 72 591. La dit Makuiza marché central. Ouais bana poto la mine d'ovo. Lona na kati la samba pona la soka ke boulot ndenge zo kendele. Na ngai moko te na Glody ingénieur o sima solo. Alors pona clôturer la pesi ba mbote mingi na Sandra Amba. Dirikoy na kati ya na Belgique. Léonie Makungu, Nestor Makungu, Brice Matalwa, Michel Makungu, Pauline Binda, Makungu, Tante Chérie, Speed Cash, Chibambalo, na kati ya Belgique, Aurélie Maluta, Francine Maluta, Junior Maluta, Blaise Diawa, Purvier, Ozo Simba biso na Bakine Oyo, Nadine Makungu, Michel Phonomix, mwana ya Poto, ya Londres, Papa Silikoti, porte-parole du gouvernement, Yemoro Maître Yolo, Nzambe, Gilit Matumona, Barry Manzanza, Jason Kaya Djogo, Hervé Binda, fils Djeko. Bye, bisous, bisous, bisous. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, c'est-à-dire que toi na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvo, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto, na poto. Kembo, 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama, alege mboyo lele. Tobinelaka nkolo na Hosanna, kembo alege mboyo lele. Poto na poto na Hosanna, kembo alege mboyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service.